bandeko balandi ya RTVA bisika nyonso bozali kolanda biso na radio na internet partout dans toute la ville de Kinshasa, Brazzaville, Baïl, donc éviter partout avec les systèmes TNT, vous nous suivez pas dans toute l'Afrique, l'Europe et l'Océanie, oui, et puis les Amériques. D'abord, Pambola Binomingi, Tokutani Soussou, Tokutani, c'est-à-dire Maman Fo, Maman Stella, Tozali Awa à votre service. D'abord, Pambola Bino, Natiki, Maman, Ako Kosolola, Nasimanango, Tokota, Nakati, Amaso, Nabiso, Lelo, vraiment Lelo, Maman Zasoloction. La personne beauté na bande wanda kabiso na RTV na poko lelo na femme féminine mwasi na bo mwasi émission oyo eza émission ya biso ba mama na bilenge basi na bilenge bana o bazokota na libala waza la femme féminine Vraiment ozokola fozala mwasi abota manakati na ye féminin katina maman. Oui. Et ça katina même à botem bébé mkebe katina déjà féminin ezali. Ezali. Et ça katina. C'est monsieur femme féminin mwasi na bo mwasi. Vraiment. Mwasi na bo mwasi émission à Lingala et mwasi na bo mwasi. Femme féminin en français bien sûr. Éviter en anglais ba anglophone tant bazo kabiso ba éviter ba komita ko sokeli. Vraiment. Na chiluba to ko ba muka jwa chitemu. Ito quoi? Muka jwa chitemu. Ko chango bongo na chiluba donc la femme vraiment la femme. Bon na Swahili maman Luvi. Comment on appelle ça? Bibi harusi. Oh, kitoko pizza. Bibi harusi na Swahili. Ko bango bongo. Bango lelo mama yeli biso je moko. Na lingina zala. Femme féminin mwasi na kati na mwasi mama bandi lisolo kitoko totiki malobe pa ina ye o to mona kabiso baboti quand oboti mwana mwasi okomona tendance ba jouer ya mwana mwasi makambo nyonso ya mwana mwasi okoyeba ke o ya za femme féminin quand mwana mwasi alingi kaka bale alingi ba mituka ya mike alingi ba minduki yeba déjà ke mwana mwasi oyo azana esprit moko ya bon mobali na kati na ye o banda ko encourager na kozonga mwana mwasi lelo tozomona mibali mususu bayosa makambo lokola basi ya solo mama Luvi bakionga banda bo mwana na yoka kana kati na ngana za lokola mwasi ya wana sesi opération pona za la mwasi izala kate mama Luvi nzamba keli yo mwasi oui mususu kuto mama muso aboti nzambe pesanga mwana mobali maman Luvi ozomona mobali mais mwana mobali balinga na famille bazala bana mobali ebele yo nze mapesa bota mwana mobali yo lebite za basani mabe ngana olata blaba siko ya basi maman Luvi futo usuza ba mama oboti mwana na mobali aza mobali siko yo kabati ukangaye basuki olata blaba ya bana ya basi ausala nini akobanda ko minga ausala na toujours milia bana basi akola milia bana basi kati na ye homme ezate kati nesaka kimwasi kati na ye bana mususu ya basi abotami azaka mbimbi kozaka kota mibali akubaninga baso abote mwana mwasi aza mwana mke même aza mama Luvi aza bébé mke azonkuluma so botindi ye poupée awe bakosaka na poupée asa na poupée très bien amemi asale boye akokusi inane mwana azumu na poupée boye ndenge pona mama kanga mususu bakusho ataka ngakushi ne mokazo mona poupée na ye bon atie boye azobenga poupée na bébé mais kati na ye azali na tendance ka mwasi kati na ye pe akoza toujours na makalo bana mingi ya bopolo tolingi toko kobanda kokola na yango ti okotandaka libala ozala kobanda femme féminine bana bomwana ozobokola mwana mwasi talaka nani est-ce que azalaka toujours bakambulo kwa mibali faut bazongisa na nzela ya bana basi oui bien sûr ozala to soni te oloba te mwana nga musipe soni eleki mais mwasi azala na mwa kati na ye bo mwasi kati na ye même aza mwana moke azokola azana mwa so moni bato azana mwa pider azobanga ba mbala azobanga alinga uza kotimia ba mbata uza ko bana basi so on ba mbala azako banga mais yo mona mwa so zokola même na classe azaka toujours kana ba camarade ba mbala ce n'est pas bien
ça m'a bien. Ce n'est pas bien. Makamozolo ba ezana motuya makasi. Ezana motuya makasi ezaba bazo na radio partout na télévision. Ezana motuya parce que erreur to sala kabiso baboti yango wana mama. Vraiment au dénicher le komoko ya solo. Erreur to sala ka yango wana. Yo zana mwana mwasi olingaka kolatisa ye kaka bilamba bana mibali. Olinga kokata ye ka suki nga kama nanga mwasi boye na bo. Tango akoli to mona ki yango awa. Bana basi busu bakomi kolata ba cravate le kisi ve ba kobiya za mwasi alati veste bana mibali salva malula mona ki moko kwa mobile alati cravate yalinga kamuda kuma ninga kwa mobile suka okoma lesbienne mama tika ba mususu azaki na biso boya za ndeko na biso pe azaki kopesa basango mais mobile tango bali a changé Azonga na ye mwasi, félicitations ma chérie. Azonga penza mobile alati ke ba robe, ba maputa, ba bazin, mwasi kitoko. Donc biso ba bote c'est tout ça là très attention. Éducation à mwasi, na éducation à mobile, ezaka toujours différent. Biso na en Afrique. Na éviter na poto mais je crois que na poto pezaka bongo. Ndenge nza basala mwasi na ndenge nzamba sala mobile eza différent. Moi ça na bolembu aza na motaou aza boye. Aza nde mwana mbala za makasi abundaka bunda. Yo soko za na mwana mwasi mikolo nyoso ka abundaka. O tia basala nzamba bonda pona ye. Mulu abitumbele elo. Pour ça quand on ndaka libala mama lufi. Lokola mesene pa na classe ya zaka tous les jours ba kaka abundaka na intel. Tango yana ndako obuyobude asakana ngami yebiso so bunda lo kwa mobile mais tango kota ndaka libala mobile pa olinga ko dominer na kati ne wana elo ezakati na ye alinga mbala dominate na kata libala mona yazo dominer mobile babiti ndako mo so diriger ndako eza na benediction o te bana na biso basi biso mo mamoto zala femme au féminin mwasi na bo mwasi yebaka mwasi baka ndako na kati na ndako ngala zali mwasi mobile nanga za moto na sala kate place ya mwasi eza place parce mobile za mobile likambo za makasi na ozombai danga tuna likambo pa na sala ndenge pona bana baza papa lote pona likambo mwasi nanga sala bosa moto zo decision ndako za mimi papa mama te vraiment mama ko dirige bana tena ningi walingi bombe papa mtakata likambo na likambo na lingi bona lingi bona kata nanda vraiment wala tokobi déjà na katikati tolingi tozonga isusu na bandili pote mama alobela bilege basi c'est vrai ba oya mike bakoyoka te mais oya komi déjà na parce que eza ya moi toyebi ke boza ebele bofani na ba radio bofani na ba télévision bozolanda biso na ba internet lokola eza ya moi mama ningi aprofite po ete ateya mpe ba oya mike lelo bilenge basi bazwi nayebi te so bazwi trouble soki mpe eloko mpona mariage mama lokola bazokende na kati ya université bazokutana bana mibali bachange ata bazoconfondre mariage ya solo na oyo babengi copain copine bakanisi ke soki nake na libala soki na ye nazonga nange mpa na biso na kozonga estce ezalaka bongo mama fo okende libala eza na retour mama luvi okebo libala okepo tokosala foye na oyo na mobali na yo abiti 1 plus 1 égale 1 okomi loko mo pote bokelo mo sala foye na bota bana biti bana ba kola pe bono na pe ba koko mais mariage ya mikolo mama luvi mingi na mariage mingi eza échec ya bana bisa bilenge pote omoni bana basi mobala azalaka tout le temps po abatu no libala aza koobserve yo te moso pendant 2 ans ala mosu inala azoobserve yo yo ozaka pressé mobala tuni oyo nga nalingi nasenga loboko na yo ozala pressé te batikelanga mpe tanga mpe nabondela mibali mpe bayoka mama bayoka mama luve atosala miso mibali jeli garso mpe bayoka bazoyoka atikela mpe mwana mwasi abi te tikelanga mpe tana nabondela nzambe alobelanga mpe soki olobi te nzambe alobeli te nga naza mwasi na yo nzambe mpe alobela mpe nga mpe soki okinga mpe naza mpe mwasi na yo alobelanga te soki oza mobali na nga ntango nga na nzambe kolobela nga nayebi yango mpe nakotala naba na koobserve toza babana biso na fréquentation bacaractère na yo esi biso mbala ezosimba oyo esimba ti mama malobi le bona fréquentation mpo kokata pa mingi mobali mosusu bazolinga bana basi mpona quelque chose alingi nzoto na ye
taso lingi na ndenge pa ba boti wana baza boye tamsu na momote wana lingi na mwasi wana te mi ekota libala bomuka inane mbala lingi susute o mona mwasi za impoli azabo so mona mwasi za impoli benga ba boti na ye bo sololi osoni kama otoki pa parler na bino api bino conseil okipa pasteur boyebisi yango to pa ba boti osoli pour mona mwasi bo ranger mwasi wa kipe toli akozongi na nzela libala ke liboso mi ya siko mama lufe mwa ete mwamba lika mke pa o akomona mwasi mususu ce n'est pas bien amour dès le débat base à liboso si ça liboso ezaki malamu te mwana mwasi abete alibala mikolo lokola Jacqueline na bala kinga fona bala lokola nga Pierrette na bala te Jacqueline na bala kinga fona bala ekumi lokola anniversaire ekumi lokola na bilenge mibali pele kwa ndingwana lokola Jean uto bala nga pe André fona bala mais c'est Jean osa prêt pour le mariage osa mwasi la libala osa no prêter olukuma mwasi de libala uke mkolo bio na lingiete ale ne du problème de yango wana mama eloko nini okoko yebisa na bilenge basi tango mobala ye koluka ye na libala en tout cas tozokota na profondeur soki tosisi te tocontinue la fois prochaine okoyebisa elenge mwasi nini na tango mobala ye koluka ye na libala lokola ndenge ozoloba aboniki lokola Jacqueline abalaki lokola Hélène abalaki nga mpe fo na bala tango mobali aye peut-être aza kozika peut-être alingaki nzoto na ye mobali nakotuna fiançailles nakotuna nzoto mobali nakotuna fiançailles nakotuna nzoto mpe okomona mpe elenge mwasi mpe apesi nzoto mpe makambo mosusu mpe zemi mpe ekoti sikoyo bakomi pressé bakomi kopresse baparent parce que balingi todécouvrir eloko na bango wana basalaki te odaza pressé naza na mbongo na ngai nyonso nzoka nde bebe moko na libubuku nazopumbwapumbwa est ce que boza sûr sikoyo ke libala wana ata lelo babalani mama fo ekozala na baproblème ezala kokosa po kasi nango parce que bolingo eza te evandaki te evanda msisa te mama lufu omona mwasi so mbalenga bala yo tala ye na tanga nzoto aza na famille nini est ce que mwana mwasi mwana mbala mpe otuna mpe na bato azalaka ndenge nini aza na famille nini parce que azoganga lelo ya na église nde yango sa famille o parce que azalaka spirituel nde nayebi so aza spirituel tala mpe vi na ye yo omonaki mbona bamobala akoserviraka mwasi ntango molai ntango molai ye mpe ntina bato na quartier te azalaka ndenge nini est ce que aza bato na quartier te yo moko okokosala mpe tour okosala mpe tour moto mosusu otindi akende otuna akei kosala makambo mosusu on n'est pas confiance aux gens mais bato bazali bamalobe eza monene vraiment okozala mpe botuni boye okotuna motu moko otuna okotinda ata motu moko oyo mobali ayebi ete abi te bafandaka quartier moko boye motu moko lokwa mpo simple moko bobo bafamile na bongo atuni te oyebaka garçon moko azalaka awa komona ebwa azalaka ndenge nini moto yango mpetaka masolo peti wana aye lokola kaka moto masolo moko bo aka mingi alekaka wana watuna me bazotala ndenge na mouvement na ye nde mpo mosusu bazali aza na kobanda mwana mwasi aza na badefiance moko aza na lemba moko aza na mama mobutu bakokutana te mwana mwasi oyo aleya bamama mobutu abimaka te klasi église ndako okuna mpe ya lemba klase église ndako soki ayika église boye mama bango te mobali naye bokutana fiancé na église te akotela na ndako ye azalaka amoneka bonjour se bonjour esili mwa mwasi ake na ndako aya kotela na ndako semaine atali semaine kuna atali boye mwana mwasi oyesi bakoyeba oyeba te jésus bate aso na église otema fiancé te soka nde azala mwa mobali wana aza mwana mobali ya mabe koleka azoluka mpenza ntango akoma na ndako libala azala kobala moko mpenza atiki biso abali moko bapense eza nango mosusu sukasuka akoluka kaka mosusu abwaki wana mbali mosusu wakati na ye azalaki na minei mibale yanje bana na biso ya basi boyebaka te ndenge akosala choix po mabala mingi tozopesa bana ya basi conseil me mibale mingi mpe mosusu aoderange bana biso ya basi mama levi le tokobeta makasi mama levi tolio bana bazala femme ou féminin nde bakola malamu mibale mpe bazala mpe te bana mibale te nabali mwasi na nga honore mpe mwasi na nga
Na c'est ça fait moi sinanga. Na respecter. Na respecter moi sinanga te ala balé poté. Na eba tazali maman abala nanga. Ne ba pe ko honorer. Na jouer moi sinanga yi pour honorer la tamu misaba. Attends, toujours la tamu suna moi sinanga kandela moko. L'église so balenzela moko. So ko on a ki musala te dokota mo problème que un tout pour rien. Biso mbalé. La zone moto musumu konsuna musala bite la nanga na musala na zoke ndo tokela après musala tokela vile ko so melo ko moko moi soko na musala te mamalu oui na lelo na tosisa musala na lelo na 15h bano le wanda ko ba 14h 15h je na porte le wanda ko tokela mo na ville na solo moi surprise bon kibo la ndanga zo sa moi sono surprise ok ko le na restaurant moi so c'est pelate pourquoi yo tikaka moi na ndaba lingaye mutika so linga lingaye oui mamalu moi so linga balingaye moi ça ça ko ça yo azali femme ou féminine mobile pe lingaye mamalu ça moi c'est nos valeurs. Ça moi c'est nos valeurs. Moi si papa ça m'a une valeur. Vraiment c'est que vraiment formation à la maman kasi pour na bilingue. Parce que les autres on a besoin de makambo à la légère. Faut pas prendre le mariage à la légère. Besoin à la légèreté. Les ali kambo ya sérieux ya vie à mutu. Parce que les longa na maman photo ko bendana. Eza différent, aza ya na ngai. Eza différent, mais ce qui nga na bendani na mbai na nga. Ezali profond. Oui. Na koza na mawala mutema. Oh là là, oui maman le vit. Bana basi mususu. Azako sala munoko. So le ka mbala bite atiki. Soko moni mwana mbala mwa sasa ko mitugisa. Oyoka na mwana mosi mawa. Maman le vit na obona ngo. Azana na mwana azana na ba 20 ba 24 ans. Mobala jouer na libala sama na 18 ans. 20 ans 19 ans ba boti mwana moko. 21 bakona bana mibale 23 na mususu bana misatu 25 bana miso combien siko mukomko na lingi ya lisusu na age on mama levi age mususu na babalite akotika na ndenge nini yimo mo bala tola mo mususu na otike akozala ndenge nini mo sibo tusonga sana mobula kata ndako na obanga mbaye ngate mbaye nga boyinga na kozala ndenge nini ngamona mwasi na kotika na ndenge nini sikanga okepona biso okepona bindu na age ozana ngo okovona te babite moso okovona te sokolo kona libala nange kufina ovona otiye sokoya okomo fove oko saminga fove mais leo linga bolinga na moso na mobala bana tsoba boye bandenga ko sala choix Peko ndenge akovanda pe na libala yango. Soka poli mwasa mabe, si pote na mabe. Yo ni mwasa mabe wana. Wewe mbona mabe, wana na mbale wana mabe. Tiye sako ya. Oui. Mama na bisa kala babalaki, papa sa matata. Ako si pote bana ti. Tukala baba ti bana bana pa koli babali si bana. Basali kaka. Bisa mbala sa mabe. Mwasa bovana, babe, choisi mauvaise femme, c'est un choix. Une bonne femme, c'est un choix. Oh là là. C'est un choix. C'est un choix. Oui, maman. Au moins, c'est un choix. Mais il y a un choix, moi, c'est un choix. C'est pour ça que tu vas influencer la carte de Ponaté. Influence la carte de Ponaté, ezali mingi. Surtout na biso batuto sambelaka. Influence na carte de Ponaté, moi, si tu kopona mobile eza mingi. Et les cambo ya libala les aka choix personnel. Les akate pour maman fa le bi frère on azalaka bien. Les aka yangote. To ba yebiske sœur on azalaka bien yo moko étudier ye. Bakoko la kisa yo ye mais yo moko étudier ye. Maman la penser que oui réellement un témoignage à maman faut ça vrai. Moi je suis à malamu. Mais tant qu'on bande ko mona ba anomalie yebiseke maman place asana berere bula monite ngana yebo ekosimba te moi c'est pas le maman asaka dictateur mon solo ko ndako zaneni na fesi kuti za bolinga makasi uli na kote komote na koti na kati caractère ile ko bima mabeso na sipote na uzandeni na monite semeto kata na moni ngana za mosi na te baba bitara boso ngana za mobai na te na lukana ngana mosi wana bazaka kutu na taya kotala te bana pezoza na raison mama fo bana biso bazana taya kotala te ke mobali bazana caractère mabe to tika Pourquoi la basi bayebi ki aza fiancé na nga to vanda kaka. Mais dans le mariage ce sera pire. Vous sera pire. Oui. Il peut maman le vie. Sauf par exemple moi sois maman le vie.
mama beaucoup biso harmonie omona mo bino so za ndenge boko babenga la profondeur pour la profondeur ozo tambola ndenge moko boyete o penza mo samba baza penza ndenge moko ezalaka oui maman oui ezalaka maman omona une bonne chrétienne avant vous parlez un bon chrétien oui parce que le problème va m'balan moni basola toujours parole de Dieu ba kitoko basola libala mo za tiba ko ba na ba libala mo penza ya kitoko par exemple oui ata bokolo moko te okoyoka frère tu na mwasi na digito ke de hôtel kuna bobo akoloba te toujours ka parole de Dieu baza penza ko se respecter libala ne ko zala bien ça très bien ole loka tokene mo ole loka bo moi si pas on ça mobile na nzela yango to lobi je vais être une femme féminine. Tu es une femme au féminin, tu peux aussi aider mon bali à comme pensa homme masculin. Okoki ko aider. Alors ba bité papa biso to za bana nzala. Akende boté papa, baté akabiso nini. Asala boté papa, eloko wana za mamba. Okoki ko aider mbali na yo. Maman ne veut pas tout le temps. Ozolanda kaka oya. Ba sur la problème sur. Ba témoignage télé le ba prêcher dans l'église baté yakini. Moi est-ce que obi Joséphine le bategi batuna naka bamusuko tona na frère passer pas tout frère le ba yo te yo zokini na prédication le yo zokelo konyo pona bomo no échange akana mone peza wona nzamba le kai peza tena zakara se corriger musuko ni mba ko ne bien ma le bo so ma so ne bo fo ina mne ko zambe ucha fe parole na kati usaba na nzambe wamba utabula te tibo ko banana. Et puis, vous avez la bagarre de fou. Moi, c'est la mobile bagarre de fou. Mobile, c'est la moi, c'est bagarre de fou. Parce que bana basi mususu maman faux, baza bana mabe. Bango moko batantaka mibali po ete bakoya na bango. Albiya na kasate soki na koyi nda biginga. Nena ko akobala bala nzoka nde lokuta. Vraiment. Lokuta babala avec caractère. Oui, merci. Moi si babala moi c'est pour un caractère. Pe avec amour. Libale basé par amour. Maman ce que amour exact ma exact. Oui. Bile bolinga na bien te boza toujours le boswani. Le boyokani. Le nguna boswani, le nguna bise fierté la bise katani. Bosali siko le lo estili peza bosali pe 2 semaines 1 mois bosolo la kate. Bozonga ni lisusu. C'est qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Quand tu n'as pas de boza, peut-être que tu vas pas utana panza mbale wana te. Somo zaka bongo te na. Bozo essayer de se coller, eza ko se décoller. Mais qui ko coller ça va pas. Parce que eza puzzle. J'ai appuyé ce ko tie loko la place wana yango te kokota te. Le bon bébé ça j'ai wana. Mais ce ko côté si boyo moni et bien si le bon. Eza a. Omona boza ba fiancé bosola ka bien bana ngomsu malamu boye boso awa ko la fiancé bo bana kana prière bondeli abone bita masolo na bino tibo kama timo bisema yo mona ngini dela angali na bondela ki boye boso masolo kitoko ndebo bo banda foi na bino ko sala boye bosola ninga na bunga na yeko la kana ninga ka boye bula ngapa na ninga ka boye na solo ba sesa ba mona msoza ka hypocrite fiancé ba hypocrite mabe Papa bon moi mobala zo mo so bomba yaye bakota nda mama lufi wonaka un mois bon bakoti ko zala 1 plus égal bango 1 plus égal 2 vraiment ko so albi kamo o phase mususu po mo femme ni pe albi gara femme femme brete ka pela sa mobile ko mo so ko la ko sakana ngate ngabe na tanga boni ngabe na sala bo libale femme femme les ate mama lufi et c'est si omulika 1 mois bon 2 mois bon mobala on parle ici. Vraiment. Ndana lingaki maman Falo Belabiso. Tozana ba chrétien. Moi si ba bengi moi si mo Christo. Position na ye ezali différent na basi mususu. Parce que moi si mo Christo tango yaza ko kenela libala, aza ko s'attendre na nini Bible lobi ke moi si ango azala ndenge nini. Parce que je veux être une femme au féminin. Moi si mon Christ tango azoke la libala, ba devoir na yezali nini. Et sengela sala nini. Peut-être kala kaka moi si mon Christ. Parce que besoin ba la gagne na ko kene pas église te. Akete. Parce que ma kambe baby nanda. Ozaki moi si mon Christ. Ozaki moi si mon Christ. Maman le vit. Basi mingi so ma difficulté comme na libala ba ya so église te. Maman le la difficulté moi le filet rebondir amiga yango lati. Ba ya ka. Yo bali sikoyo soko bali nzambe sili non oloko za ko lukozui non comportement na tango quand ali bala combat e banite mama levé ya tango na te mwasi
azoke libala tapite ngai mwasi mukristo azali mwinda mwinda nanga bani pa babuti na mwinda zatika tana ndako nanga babi femme au féminin babi femme soyez soumise si vous savez le bika fala mita en pratique na kete babite mwasi aza musinga mobali nenge pona kozala musinga pona mobali nanga na samba nanga neso nenge alingaka fona tosa ye fona banga na sa puto mobali nanga sepela ne ba place nanga na kati ya libala bote mama luvi eza bongo bon ngala keso ko libala pote lokola mobali abalenga ba difficulté comme na tiki nzambe jamais mabolo kona kana se oyebi ke balambela ka mobile oyebi ke basuka bilamba mobile oyebi ke bayambaka mobile oyebi yango te oyebi ke batuna ka mobile ke papa okende ke busa bon ka ngana tuna ya ko tuna ngai te est-ce que moi sina mobile bakokanaka jamais ata toke la commune yango ko bala libala ya commune est-ce que bayebisa biso ke moi sina mobile bakokani mama jamais biso bino bozo ko exagérer bozo ko to exagérer loko te moi ça na position na ye mobile baza na position na ye pe ba devoir à moi si pe ba devoir à mobile mama oui maman Luvi yango na lingi oyebisa biso ba devoir à moi si maman Luvi na bakene na commune akeli bala barticle ba na kati ya commune eza ndemo eza na bible oui l'homme est le chef de la femme eza na constitution na kati ya mboka na biso vraiment ezali mama Luvi bible bite balbite mobali azali chef ya mwasi bible biango elo biango ko si o mwasi ba te poser la kati ya ndako na te mobali aza chef nanga ngazi mo bite mwasi atosa mobali na ye vraiment na proche condition nzamba bidanga pona zo oyanga paranga na bosa nzamba lobi pona ko sala te chaka toujours nzambe liboso nzamba sungo te ke libala o nzamba kampagne yo bi ke libala tika o sina bale sili parce sili alongola ko mobila bale atiko bondela metango te zaka tango mabolongo na se o bondela pona yo moko bonda pona mbayi na yo nzamba sungo te foyela bino za foye moko modèle akamba bino oui okay o liko lamba te mama foyo balaki ozaki mwana moke le mobile na zako zonga na musala mbala mokaza ko tuna yo biloko kolia te oza ko servir biloko kolia te biso za mama Luvi tango wana mbala sala kene musala na tongo midi foazonga okosala tute nakende wenze avant poti mobali nanga ayaka alongaka musala 12h juste ba 12h30 to 13h moins asa komina ndako akolia bo avant mke foazonga poti mwana musala ba 14h ça akosala to nga nuki tant que comment tu sens la bandale mais tu sens que ndaka accompagner ko ça so ka 12h amatika na escalier aikolia après fazonga va moko asa comment déjà d'aba 12h on to akomi 12h30 le fait na mesa vraiment oti mobali na fo alia après mamuke azonga musala merci beaucoup maman merci mais mibala ata sika bazokende bazozonga na 17h 18h akuti biloko na mesa te au lobby au article qui au monde na tongo. C'est ça être vraiment une femme au féminin. Maman, fou. Moi, ça sera un programme pendant une semaine. Merci, maman. Pendant une semaine, la Bible a semaine, na ko sala ta programme nanga. Poti na le mamba nanga biloko poti aya ko tango ebeli. La sata provision, so mo provision nanga, tu vas pendant un mois. La éviter la soma kala soma bite kutuko nanga de le kalanzela. Na tongo sa soma so nanga izaranda ko disana soma ba provision nanga nandako. Na ko sa leni, lokola na pokwa. La kati soso nanga très bien na sokola ngo na tiango na frigo na tipisa tiango na frigo na tonga na mwaka boy na tina kati ya nzungu na tiango na moto zotoka na bati na pondu na sombi na demande donc apona tout na tina moto ebeli mbana 15 ku teblo ebeli te wanta ngo toka boy mama Luvi na bidela osuka basani to na sala mususu moi c'est la programme na ye merci beaucoup na poka bitilo na meloko na poka na poka ko na vandi boy na bon sana le loko boy bilamba la ko so bilamba na ngala preparete na tongo so bilamba na ngala bongisi bilamba na poka wana na pondi na tipembe na tongo na kati na mungi 5 ni matin na bilamba na mana tila moi savon vraiment la ko sisa ko kipo mbana ngesi na bandi bilamba c'est ça moi c'est la bossa ka programme ko ça na programme na kati na ndako mama Luvi yo ibite moi pas na bino lokolaki osukolaka basani osukola bilamba te donc libala sokoli ona bana na basani ona bana na bidako tola bana po yebi kolamba te et pas na bino inga kaka osukola basani olamba kate mama ka fala mbela o ngani ngaka olamba loso botongo bala olamba ka loso ozo femme des alliés biloko nyonso mama nanga saka na tongo so ala muki akomi lopango asokoli basani akomi ndako mwana monaka
même asana ba 8 ans mwana mkaza ba aba na pe wana okoma mais on suka blama yeba niko suka pe bilamba pa na kati na ye comment féminine na kati na ye je veux être une femme féminin yango nde tozolobela lelo mobali akendeki mosala bilamba oyo osukolaki nango bilamba ekaukeli na nzoto makala oyo ozwaki olambelaki nango eza kaka na nzoto wana Thomson oyo osalaki moseka na Brazzaville osalaki mbisi ya mai solo wana eza kaka na nzoto oyebi ke mobali na nga akomaka 18h okosala nini yo mwasi femme féminin akosala nini akozela kaka mobali kaka na bilamba wana na teni wana to akosala nini parce que balingi oyebisa bango nyonso pardon mama mwasi akosala nini ntango azozela mobali na ye kouta mosala soki mwasi ozolamba moni ntango bainfirmiere bakenda basala mosala na kati na bataka nini chapeau na mututi ote basala bainfirmiere yo mwasi na kati na ndako na kati oza mwasi osala nini ozolamba oti chapeau na mutu ote to ozolamba suki ekoya mpe na bilo ya kolia te ozibi mutu na bamakala mpe po ekoya mpe na suki na yo te ozolamba esisi kolamba esili olamba mosusu na makala mimi te olati lipapa opola makala pousse ozwi na makolo osolaki Thomson na solo na bilamba wana ote mobali na ngai yaka ba 16h asi kolamba esili te biloko na mesa naki kosukola ati lamba kitoko na vani potasa mobali nanga oyamba na solaze akope mbisi soto mbisi ya mai solaze ezaka makasi ya awola te soko osali mbisi ya mai kosukola linyuka wana nasala mbisi ya mai te osukola bavere te linyuka osukolaka bavere kaka ya bafere osalaka basukolaka banzungu na basani osalaka bisala linyuka mosusu wana linyuka osukolaka bavere osukola sani ya mbisi ya mai mamoti ongo na vere bakomela mai wana kopo wana te solaze koza meme ta 3 jours maman mbisi ya mai ezaka na solaze bakasi maman vraiment il faut ozala kitoko na kotala le mobali na yo aye il faut ezala kitoko na kotala azomona na bisi azomona batu na biro azomona batu melere akoya na ndako na yo akomona yo ndenge nini suki no ezali ndenge nini asi abalanga ye non le jour du mariage vous vous arrangez tellement bien maman Louvi nakamwaka mokolo mariage wana koboma nzoto mpe soki asi abali modele wana asaka sute po ya nini aza elenge mwasi babali osika boye ekomi kaka suki ya maboko mine wana bakangaka moto aya na matanga olati mokoso obongisi mpe osali mpe mobali mpe asepela modele suki mobali wana elulwaka nango kanselaka ta ndenge wana soninga suki ya maboko so ya modele osaleli yango vraiment en tout cas il faut komibongisa mpe kozala mpe coquette bongo ndako na yo ntango mobali na yo azoya tozokende mpenza lelo femme féminin mpenza je vais être une femme féminin ndenge amibongisaka ndenge akobongisa ndako na ye mobali aza koya zelo eza na se okokombola ta mwa moke te oepuse te mwa babiloko ntango akoya mona mpenza ke mwa ndako oyo bauti kobongisa yango sikoyo mwa ndako topongisa ya kitoko opongisaki na ntongo moti mobali na ngai omeki na makotambala mosusu makolongulu na kati ya ndako oko mabele boye omona obandi okompoli ndako kitoko okolisusu na brosse wana rien soki oza bongo osema oti mwa loko moko bangbango boye mama osili oyi kotenda biloko na mesa ota mbala kota ndako boye baserviete oyo ozotandela eza ndenge nini baserviete ya kitoko merci beaucoup serviete basuku basimbelaka ngo nzungu bapangisaka nango sanité serviete bapangisaka nango vert bapangisaka nango nzungu te oezaka ya bavert ya bansani ya basali ya nzungu ya banzungu yo service ezopangisa nango maboko mosusu ezalaka pangisa maboko elamba azolamba elamba ekoma lokola chiffon ezalaka na mwa serviete oyo opangisa nango oyo osalaka osemelaka nzungu to ya kitoko osili osuka maboko opangisa serviete maboko na boye yo okomaka na elamba ola omo elamba ekoma na solaze oui et puis oke kosukola te papa ye akuti oka na elamba azei wana mosusu kutu plus fort akolala kaka na elamba wana ya zei wana qu'est-ce qui se passe? Est-ce que tu es vraiment une femme au féminin? Ya solo asukoli bilamba kitoko akolongola na singa akotia likolo mbeto vraiment sasa pose kauki abite ekozuluka na kotia likolo mbeto osukoli bilamba ozolongola singa mama zwa mwa base gumba na singa tia na kati ya base wana mokozwa temps orepase bomesa bilamba olongoli bilamba na singa il faut kogumba
ogumi en moi botina ngona moi basé vande mukolo ko zata au repasser vraiment mais so chiffonner mon ko repasser aux ala musami au ça double bumbaka double en tout cas mama bazanga alongoli baputa na singa kala wazozolongola wana azogumba ngo atina mwa basé na vraiment vraiment mais bana siko alongola bila bana singa finango kutu atiki eboka likola mbeto akolongola musu papa yaki bombala yaki boyele musu yazaki osukona dushi ko bombala ko yakuta bilamba likola mbeto mama abina sana azosukula alikuwa nozela ida leo akusumba le ensemble bilamba likola papa le likola mbeto ka kasi la fois passée va poser une question que moi si sera asukoli bilamba abwaka kango na mbeto oui papa ya popola mbeto na 20h siko papa tango yepe alebi asi aliaki ya zosa soki babaka nini papa ke na chambre po ke nolala tala bilamba la mbeto siko papa atindi kaka bilamba kote na ye apopoli kote na ye papa alali tango papa ye eye mama ye siko po alala ye pa atindi ki bilamba la katikati ale apopoli pe kaka na ngambu na ye tango azopopola pe poussière ezokwela papa na elongi papa atuni est-ce que wana eza respect to eza respecté maman fou wana kutukolwa kuti papa limbisamba mbeza likola mbeto una sale erreur bola sale pa mobile vraiment limbisanga ukuta jamais bilamba likola mbeto mbeto yaka poto pemba ngabo bilamba na chela mbeto bilamba bataka likola mbeto te bataka muna mwa baseto na mwa kitunga bwe uti bilamba utaka fana ya kusukola hein bana na biso ba femme féminine femme féminin nazala mwasi na bomwasi oui une véritable femme mobile tant ozozonga musala kuti yo pendeke ya solo nazala mwasi na ndako na kuti e propre ndako basi bakombolaki bapangusaki bayambinga na esengo mama futa mobile akuti na musala une véritable femme féminin ayambaka mobile na ye ndenge nini le mususu aza na sac kotoyo aza na sachet kotoyo mwasi oyo ya solo ata baza na voiture mwasi oyo ya solo aza na kati ya ndako bana bazoa papa est venu mwasi oyo ya solo véritable femme féminin asalaka nini ye azaki na ndako balobi mobali na ye asaka ndenge mama lobi akila yami mobali na ye so bala fungoli batia zola biloko ya boye donc avant zo biloko na yami mbona pisa mbana ebisi asibi biloko na maboko ya memi yango akota onti na ndako vraiment akama na ndako alongoli mbana chemise alongoli sapato alongoli chaussettes papa bon musele kakende ndeni eliki malambo tukulusa nzambo kumusinza merci mama obala fane bolvite mo suko mbala linga avale mama ya pio sumbala mama ya pio chérie la table est prête même tel que moi j'ai ma misusu balinga bakende ko sukola lero monsieur préparer mama ya mama musalinga avalia auti musala fa sukola otile maine wana ibite obala ngalinga suka komi fa sukola même tellement moi eza makasi mama ya tedi fa sukola mama ya tedi isa mbal bien akasu mama yango zango amulunga pamba otile katini uti mbali na kusukula uti la savoir sukule sili aye wana pesi elambala takala ndako bongisela kiango mwana msumu apilo vert na ye ne msumu mwa pantalon mwana takala ndako pesi na lipapa na ye mimi na mesa ekule na mesa ofandiwa boli ensemble yibakati mobana nga so uti na poko na musala adinga kolota mwa pilo vert na ye to mwa loko moko bwalinga kolata obongisele moza pa pembeni aluka so eloko nanga eza wapi te elamba kutoka na musala ifo alongola abombi kupo bakina musala te cravate tima pantalon kitoko abombi kuna alati mona ya ndako kokulia na ina misa j'espère que bozo koma to j'espère que bozo yoka tozo funga la téléphone na biso parce que maman zolobela makabo ezali na motuya je veux être une femme au féminin nani nazala mwasi au féminin mais na ozala ndeni mama alobi na tongo alobi ndeni mwasi akozala propre alobi ndeni na kobongisa suki na yo ntango mobali alingi ya changer nanu bilamba changer bilamba pardon bilamba oyo olamba so okendeke mosala okochange mpe kaka bilamba oye peut-être oyaki mwa avant koleka ye oyebi ndeni nini yo kosala po ete aya kokuta yo fresh akuta yo mpenza vraiment ke ozozela mobile na yo koya oyamba ye ndeni mama fo alobi yango okolobele maloba nini okosala nini soki asala alinga kosukola okosala nini
okopesa ye nini nyonso wana nakanisi mama fo alobi yango eza teke ayeka boye omoni bandeko na yo na yebisaka yo bandeko no balingaka nga te mama mobali avandi nanu te mama fo kaka uti musala mbala moko bandika bandeko no bayaki awa basi ngai boye na boye daye nazokende na ngai boye na moninga uti musala tika nanu ya nanu yambaye ipeso asukola kasukoli ale yamsona olekisa na mukolo wana olekisi pena nango osusupe olobeli ye kaka mukolo soka olobeli bo muso mbala tsalinga pe koma kaka akitisi ata saki te le muso eza mwana moko le muso mwana moko ayibaki to mwana moko abimaki akende kotambola azongi na retard donc yo rapport na yo pesa kaka zo papa tshelo lokolo na kati ya ndako boye yo bandi ba rapport. Est-ce que vraiment une femme au féminin a ça la bongo ba pesa ka mobile rapport ngona te ba pesa ka ba oyambiye ou pesa bla kolia ici litango vanda ngona bana ba loko sa ba devoir oui papa mwana oyo akende classe de zongiawa ba pisa classe la na ba 12h a combien au 17h avec papa na koma ya komi tu dois savoir ngana tulie ngakuta sori ko loba te pona oui papa a pesa rapport tuna ina na mono de fois yango tuna na mwana papa ko benga ya kawa wa mama lo beza solo kitoko makasi c'est ça le rapport bakopesa rapport ka papa kotika lokolo na kati ya ndako boye yo bandi déjà kopesa rapport là ça ne va pas eza malamu te ezala problème nini ezala bayaki kokata courant ezala bakata kimai ezala nini ezala loko nini zela ye alia ndenge bayebisi biso awa nakanisi yo mpe retenir yango ezala mama bayera yaki mpo na mbongo na ye ndako kutu mobali azokota na ndako bakuta mosi azosola na bavoisin mobali olia malamu mama olia te epi bazopekisa ye azoboya ayoka te mama papa zoya lelo okutanga yango Alex mama oyebaka te ne oza chrétien ozosola na bavoisin osona lero surtout mobali yakuta hoa nango nga bakomonela nga te bamona mosusu wana yo mpo na nzambe bakomonela te osala nini esi kutu bamona mosi esi kutu bafingaki ye boyo mwana nzambe bakomona bakofinga yo te olekisino kaka bokoti na ndako osenye jésus eloko nizo nga na voisin na ngawa mabedi nasali obondo senye jésus kisa motema voisin tosona lisusu te oyo eza sondi kati na ngai obondeli esili takusomona voisin pa akendaki kuna nakomona oboye omona kana mosuka boyokani boyokani daye oza chrétienne oza chrétienne akosona boye bochange déjà wi lupango bochange lupango anini ane bozala kaka 2 mois na lupango 3e mois bosi bobibi mwana mobali ya bato alembi na kolemba odeménage nazaka so nalemba te nakoma na ngiringiri ote nazaka so bo na ngiringiri te nasila abimi na ngiringiri nakomi na kasavu okomi na kasavu frère nazoki ta koya kotala bino te tokomi na barumbu mama abikaka bandako wana lupango wana milimu balipongo milimu surtout basi mosusu bazaka milimu eza na lupango sheri nzoka nde ye aswana lokola likambo susu ça ne va pas nano bosala inane na lupango te nanu te bino bomonaka milimu mpe soki olingi obondela awa oyebi ke nga naza voisine ya bayer na nga milimu mabe moto oza kofinga to oza kosala nini crée des problèmes. Moi, si il y a solo femme féminin zakana bopolo, malobane zakana ya pete ya douceur, yo ganga kaka. O ganga kana yo kaka. Boye. Ça ne va pas. Ba so zo bonde la pe. Kanga porte la chambre no. Bonde la uso bino na nzambe na. So bonde ambi ufuna famille na mobile na yo. Bobe be mabanzemo bula bana. Obondo abato oyo kabila mais yo mboko tena Seigneur Jésus Christ le pango na koto nzambe kote bisuka tena pango na Saint Nicolas Jésus Christ uza contrôle katana ndako kono de phasing ndako ko vono tsili sema ko protéger ndako nayo batela ngate bamona tena na mo Christ na naza pomona ba voisin na ngate ata baza matoza mona kata ngate la zalim ukisa zalim munda protéger ngana kata ba voisin na ngana ba ninga na ngana lupango sema ko batela yo akobatela mama non mama ibisanga mama na ibakitira lo
abiti luisanga abia moninga na zakane botibo ba ko bona ndé comportement na ensemble no ba zo ko dimanja be na comportement oui basi musu ba ko fana na place ba ko akimwasi te ngai na koloba mobali na ngai ba koloba te ngana koloba na place na ye ah mama tout beaucoup de chrétiens mama lu ba chrétien mi ba kuma ko diriger ba ba likambo te mobali nga lo ba mama ndengo malo ba lo ba katenga na koloba azaka baba papa reste à ta place mobali talinga sola bosala bakambo oitu samba na ndaku tika mobali mokaloba ape mza pona ba voice tika mobali tika mobali ngalo bo monela yemingi ngana kolobela bande yo mto mona mobali na oui ozoka le téléphone pour son mobali c'est ça oza femme féminine non mabe oza femme féminine te ata kobeta bana ozelaka chéri na soka uti musala akutaka toujours ozobeta mwana moko akutaka toujours soka lobike tika nandu likambo wana yakana no hawa ozolobela bana ça c'est une femme féminine maman faut vraiment on féminine on féminine et bana mal vie bana na ndako oza moi c'est femme féminine tina ba voisin no femme féminine tina église oui tu na ndako femme féminine l'église kusani bon c'est ça va dire que oui ozo ça va dire que na kovanda kaka kana nafanda ka bien des places bwino balubi mama yi awa mupaya zako ya yo vanda na kovanda kunote ya na zoni ndako ozo kisamba ile soni no kisamba ile soni mama olobi kama moko ya mutuya na kati d'église ezalo moi c'est directement ça pasteur maman place où tu peux s'en mon paya obi merci so on te va venir faire longa place où va na place mususu dia que soka bilo bosona no tout ça aussi mon paya vande aussi so mo dia ka pena se pela ko na place wana so te na ko rana ngate nga place mona na pasteur botina na so te ka comprendre maman le pour bosi oto aussi ozo so na na miso batu yusu ki na ndako na mobana lobite na ngali kambote olbane ozo sambano réponse o ti so mo sa so na ba diacre na ndako na ya banga mbai na ite vraiment o te diacre ngana monite dingo lugula inga wana selenga passe kuna misana place wana lugula ngana place bola vana pote na talaka passe nga zo o te musuna ko ate o libi sanga to mona olobina bopolo comment ça rend douceur oyoka ota osobalula kelongi omona obana otala na sapato ti na bilenge basi mama ba jeune fille mais kasi baza ba femme féminine ba jeune fille surtout ba future femme féminine oh là là téléphone c'est ouvert le téléphone est ouvert vraiment na isa bino kelelo mama za sur l'auction omoni toyekisi mwangonga na biso muke ya kobenga biso na téléphone bwitu ozali wana oui bande quoi radio ezali kaka numéro na biso d'habitude 09 98 18 91 71 des numéros na biso d'appel. Je veux être une femme au féminin depuis mon enfance jusqu'à ce que na kobala jusqu'à ce que na kozana libala na ngai nazala kaka mwasi ndenge nzambe asalanga mwasi nde yango nde tolingai kosolola lelo mpe tozo continuer kozela baquestion na bino ou ete préoccupation na bino maman faut répondre. Je veux être une femme au féminin bandeko babenga biso tokoyamba bango alo tozali kokoba. Je veux être une femme au féminin. Natongo la muki ndenge mama lobi otikali komi bongisa balobi suki bo bongisaka ordre ezala na chambre na salon partout na cuisine ordre ezala na ndako mobali azoluka sapatu na ye moko emonani na salon to na libanda mosusu eza na se ya mbetu. Comment est-ce que moko ekotaki na se ya mbetu mosusu ebimi na libanda mosusu eza na cuisine mosusu eza na cuisine seke mwana aza kotambwisa yango voiture ai mwana aza kotambwisa sapato ya tata na ye voiture mama azokipe te sikoyo papa bandi koluka sapato na ntongo mpo alata sapato ezomonana te mwana mpe aza moke azoyeba teke papa azoluka sapato. Ce sont des problèmes hein maman levi mosusu
kopo ya bamela mai mwana ko musango jouer kopo bamela kamai pam jouer ya ba jouer ça ngo ba mini family mwana sa na kopo mama kipete mususa inga sala drum azui nzungu achena se azui mususa azui balutu na ndako mama zutala na ikaka yo wani osaka boya zose mwana pede ausa drumere nukule te manzanza betaka manzanza miliki na manzite sommelier vraiment me banzungu na ndako oh là là mwana mususu omona ye azosakana na ye ake kozwa dra na chambre abimi nango na salon atie azosakana kuna na dra na ye atandaka azongisa atandi mama yo ozali boye mpo ya nini ko ça va pas mwana kosala badra te mama luvi drebola mwana mbena na chambre nango na salon mama atibi likolo ya divan le musu atie likolo ya divan le musu atandi pembeni wana azokosakana lali azipi yo zongisa voilà femme fait bitete opportunité bon de lokwana uzongisa ona chambre uzongisi makamwa mike tozolokota papa kutaboyo leo sema bena dra papa kutabo anda ko 3 ate oyo sukura na singa pe ka okite oyo ngauta mwana sa bende ya no asa beji na salon soko chango nene bon yo désordre leki mwana kokende kozwa peut-être dra aye nango ndenge nini parce que des autres dans la chambre. Des autres dans la chambre. Abenda ki dra ngopo mama lu atenda ki mbetu te. Otenda ka mbetu mwana ko benda dra wana te. Ateki dra ka likolambe. Ba bebe o bazaka na ina ne ba yekola ka kotambola. Bazaka na makambo. Le mususu oboni boy aki azui slip ya papa. Abimi nango na salon. Oyo mama ola bloko te. O ki parate banda papa longola ki angolo bina se wana etika lika wana. Yo zo kipela yote. Ye ba ya azui. Mwana bina sala. Silo papa na. Abimi nango na salon. On va mwana Wala soni mama. Yo mwana azui oh slip le mususu ameki kutukola talata oyo lokola jipe côté moko esekede. Je vous dis des choses. Bien sûr, oui, maman, maman, ça. Et ça dit, maman. Olingi kocha ordre na ndako na yote. Olingi kocha propreté na ndako na yote. Le mususu bana mpe bazaka le mususu aboni sapato papa na na couloir alati yango. Akoti bakolo na kati ye wana aza kokena sapato lokola bwato. Elo ba papa batika mwana sakana nango te. Tango papa koya kokuta yango libanda, mengana tikaki yango lobi na ndako eza libanda. Okomi mwana na yote. Bo siko mwana na yasala ni. Loko aza mwana na ye asakana na biloko na ye. Eza normal. Mais batata musu azakana mwa mesa na bango, o bachaka ba bible na bango, ba brochure na bango, mwa ba biki na ye. Akoya boy alinga koma boy azomona ta stylo abi yango azomona ngote. Akomi kotuna papa bana no batanga kate le mususu bazanga ki yango biki ya papa ezaka papa. Merci beaucoup maman. Biki ya papa koma kaza biki ya papa. Vraiment. Papa soko atiki biki na mitika biki ya papa na mesa. Soma la bana biki la bango. Pa ayeta ngo ya kozonga. Ayebte atimwa mesa ne wana. Bible eza wana. Bikana na tanga brochure za wana. Le mususu akomaka. Soko ya komsa abandi ko stylo abi ezate. Aluka nsulinia na ezate. On souligne dans les akiao. Papa, on s'en rappelle dans banate. Au beau tate, le cola ya botia koko zanelo connaît personnalité. Ça, ce n'est pas être femme ou féminin. Non. Papa zakana compoté, papa zakana sanité, papa zakana lututé. Azakana ba lutu nyonso. Yo ya yepe ba nyonso bazwaka. Est-ce que zakabo ngova? Papa zakana lutu na ye. Ba uto serve papa na misi zakana. Obo mswali la pesa ndenge ya papa ezaka ya papa. Na lobaka ko papa ezaka apena ba kopo na ye. Ba verre na ye. Ezali, ezana salo te o papa so zola mesa patenda ki ba verre wana. Oyo abili mususu wana pe abili mususu pezali. Oui. Ya papa ya pezali. Vraiment. Ya ba mfemela arrange iloko na isikana. Vraiment. Uju na shamba maluvi. Vraiment. Mingi na shamba bana biso abasi. Asia ye lokwa saba na kolamba abite lokwa ye na lingana na baka na lamba va akutabula na mesa uneshe
Mou san na bana chambre na sala bali kotomboka. Mais ça devoir na yo. Na le bipe. Bon sikoni. Balobaka mpe bamibali bayedaka bana basila bango akoyede kaka uti mosala boye na fatigue le mosusu yo mpe osalaka no te depuis ntongo otikalaki ozwaki ntan ya kopema mpe ntango moninga ye yamba ye quand même no yamba ye apesa yo mwa valeur yamba ye oza osenga batelefone na bango vraiment 09 98 18 91 71 des numéros nabiso d'appel. Je sais que bato ebele pe bakoki kozala pe bazolanda biso te makambo ya courant eza pasi. Allô? Allô? Oui, bonjour. Apambola bino. Apambola pe yo. Meresha la première dame. Oui, azoyoka yo. Ya nzuzi mpununu. Émission kitoko. Merci beaucoup. Kitoko makasi. Très bon. Ok. Merci beaucoup. Fidèle auditeur, fidèle téléspectateur. En tout cas, nous imponions. Azali, na bande connaît monsieur Azali kuna na Afrique du Sud, en tout cas, balandaka biso makasi. Allô? Allô? Oui, bonjour. Allô? Bonjour. Bonsoir, Zama Pambola Pino. Amen, Amen. Pambola yo. En tout cas, na makasi na émission oyo ngai ceci naza na Kasavubu. Oui, na Kasavubu. En tout cas, materia kitoko ezosunga biso. Merci à Cécile. Maman Fo, à Maman Louvi. Merci. Pambola Bino, boko bana émission oyo kende musika na merci musika ezosunga biso makasi. Merci. Apambola yo Maman Cécile. Na Kasavubu tozali kokoba. Oui, je veux être moi Sindalobi. Allô? Oui, comment? Bonsoir. Bonsoir. Merci papa. Mokina na nga eza boye. Oui. Ngai papa na uti mosala naye kokuta eloko te. Mais okosutuka keno mama naza na nzaka. Nakokaki kolamba te. Ok. Zaka katanga mwa miliki ana sukali. Est-ce que c'est possible pour vous? Oh, maman, faux. C'est pas possible. Aouti Moussala, alobi maman, rotia, anga bilon wakolete. Eh, papa, lelo na sepela ikolamba te. Zoka kamili kizo na mwate, sala kamili kimelate, somba kali. Oh, maman. Mobile tu ça me le soutien. Atikela kiombo. Atikela gombo maman. Oh. Na sepela ikolamba te. C'est pas kolamba te quoi? Une femme féminin. Baba la prend au CPC mbali. Vraiment. Na bureau yo so ki musala exemple ke na bureau ya l'état so sala musala secrétaire ya bureau siko partout tu na bi 200 200 na mona na rampe de na mona ite bana ina bureau za courage na fana na boy na yango na fa na ngabo uzoka tutela ka dossier akala bakolongwa okolongwa musala yo za mwasi abala ki musala Olambité. Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir, Zama Pambola Bino. Amen. J'ai passé Matondo na Masina. Oui, pasteur Matondo na Masina. Makasi na ozalama musika na télévision to radio na yo ezokatakata tozoyoka yo entrecoupe awa. Oui, pasteur. Vraiment, merci. Pasteur wazaki na bagage de réveil et je. Oh,
Oui, bah église de réveil peut-être baza ko enseigner biso pe toza ko enseigner na télévision awa bana basi nde bazwa yango. Biso tozoloba papa so ozwi ba émission na biso nyonso. Oyoki yango eza peza opesa ba enseignement penza ebele ndenge Bible bike ba mama mikolo balakisa ba jeune nde nini bakoki kovana na mabala tolakisaka na biso. Mais bilenge basi bazwa yango. Na tango toloba faut me faire mener bandana 18h. Oui. Si ba aussi kolamba olambelo ko ti ba 17h aussi kolamba. O me papa pandele bana ozana na salon na papa ozola na faut me faire mener. Yo lelo ozosala makamususu. Ozolamba. Okolanda se femme féminine. Et puis ozolamba lero yo pona nini. Bapesa ki ombo na retard o to ndenge nini. Tam sa uteko teka mama lui. Mais ce ko uteko teka mama faut ça le programme. On si je so za na programme. Biso toza okene misala toza ko ya kolamba. Oyebi ke lobi na kozonga na retard o so milambela ki déjà biloko oyebi si bana tango tel heure bocha déjà ma fufu. Bandeko. S'il vous plaît les mamans, je veux être une femme au féminin. Mobala uti musala zo sengo biloko yozo yebisa ye zwa milikina na mapasomba katinda kalipa basombela yo. Atako tutiengo wotire te zwa milikina mapa. Ocheli. Kaka mwana uti classe mwana uti ka classe tia zwa milikina mapa. Mwana na yo kaka. Zwa miliki kuna na amwa na sukari. Usomba lipa. Umela tina lena lambite. Vraiment. Na yo ki posa ko lambate. Na lambite te na yo ki posa ya ko lambate. Vraiment. Balo tigala ka uzakolala. Olali na naza fatigué. Ba busuzu wala mkala midi. Ba busuzu wala mkala 13h. Mais ça na midi on sait que mbala ngel faut aller quelque chose. Baza ko babanga ka mibali te. Ba respectera pe bango te. Quand je mobile je le bana matisi ya kitisi ya batisi ya kitisi na loba na ngati. Wa abapenga bonga na le. Loba te. Bonga abinga bonga na le. Loba te. Yo bono kolia no yo mokombala uti musala ifanya. Ameni ba sekre be na musala. Ala bana sutiri sus. Je veux être une femme au féminin de ce jeune abisso alelo. Tozo zela bapel na bino 09 98 18 91 71. La lingina zala mwasi ya solo. Bibi harusi nenge balobaka na Swahili. Na lingina zala peza mwasi ko mobile nanga atazoke na musala lobe oh Jésus opesanga mwasi. Azako zonga yebike ndenge nazozonga na kokuta e propre ndako ordonné biloko déjà na mesa pe akotiela nga mai na sukola azoyebisa baninga na ye moi j'ai une femme à la maison yo mobali na kokoloba na baninga ne que j'ai une femme à la maison obeso baninga bazobeta basolo ya basi na bango ya zakade kama anga wana kuti kotanga te bino biso kaka biso moiza te kolamba matembele oyebite kolamba bite bite koyebite kolamba musuni pe oyebite na musuni apambo eza simple pour la kolamba oyebite heureusement pe wenze yango bakoma kokatela bino basoso yango na kokata soso soki to baki totuna oyebite sikoza mwasi na nini bakomundigira bamona pona ndenge babota yo mwasi akena wenze adongolika pondo na wenze na mwasi yango basikola yango pondo mama yango uti na wenze mi pondu yaka na ndako dongola pondu na ndako sukola ngo kitoko bolinga so pondu liboka te ezo l'exemple et puis pondu muso ezali wana bato wenze bakosaka bango moyeza te bango pe lokwa baza bagoigoy pondu muso ezali wana omoni oyo ya mabeto bwakaka wana basukoli kaka yango baniki na machine batie na sachet yo lelo koyo lobi naza presse osombi kaka wana bakamoteka bongo oui na malu vina ibi awawe isa se chanja boy pondo nga na monite de ba dongoli yango na monite bati bazoteka kabo na wana baza sufa mo feminite bamana na kosoma pondo na ngande na monde atani na mesa boy na sombi yango sero shona ngai ya kitoko ponda kitoko na memi na ndako na ngai na dongoli yango na fa mo feminine na dongoli yango na sukoli yango na tia kuna maya moto na kusuka mole yango na tina libona kotuta na tiba biloko nga matungulu na nga ba poro ba ndemno sa tina kazi
kaka batimbuko batina sachet so basukoreka unde nini so na katina nde nini azotoka mutoka ezokota na kati ya liboka bateka yango boye baoteka batekaka pe nasi namoni nakende somba citron namonaki vraiment poni batila basachet batie déjà na sachet système échange bien mais bana na bino balingaka so babisala bini te biso mo tozosalela bango nango maluvile kupo sise mikolo na komona susu bati fufu batina basachet moko minene bo baza koteka basi banikisi yango facilité badingaki kuna yo yebi yango facilité makasi basi bati mwa ya munene mwa loko mwa bazotia na ya 5 kilo na ya 10 kilo bazotia ole mwende tozali kosoba bakatini wana ye katini deja basi baniki deja avant kaka azwi apesi mbongo akei na ye yasani etikali moke basalelaka bango mpe mbisi bango banda mpe kosala na mpo bazwi nano mateknike wana te basali deja mbisi bien batieli wana baepise deja lokola na supermarché baoya kosoba basi bakomi goigoyi ya mama très goigoyi très goigoyi enosokosala basukolaka bango bilamba ye suka bilamba mobali na ye te bato balekaka nazosukola bilamba na nzela nde balekaka nazoteka ndunda ye bato kosuka bilamba mpe bakoma oyebi ozokotie na ndako oyebi ye te lomona butu ayebi na butu oyebi ye te apesi ye mpe bilamba azoya kosuka bilamba oyebi mutu wana te nani atindi oyebi te obimisi na bakaleso mbai na yo opesi mutu wana sukola ya solo de kalosa yibaka sakenda ngo tata na sio yo oyebi no nombra bakaleso te mobali na bazaka kotuna nazomona slip na ngai banzela nzela te yo mpe ezaka kuna zoka nde basi bayibi bake nango elle ne fait même pas attention à tout l'essentiel basokolaki bilamba et tout ça soki mpe bayibi mpe bilamba bana okoyeba te nazomona robe ya mwana te basi bayibango mtu alekaka na nzela yaka nasuka bilamba asa azwaka akende nango ntango ozotanda kuna sika yo kutokipaka te oza te azotala position ya ndako yo oyebi te donc vraiment soyons des femmes au féminin vraiment soyons des femmes au féminin biso mpe toza basi lokola bino tosalaki mpe mosala ya libala tosalaki yango abalika lelo lobi ozwiranga bon yo ozalaki kokatisa bana na balabala ntina ageni mama alvite 12 14 bana nga bazo ba 14 otukatisa bagadam tokende classe mama tika nakokatisa bino kaka makana naketi bongo na classe nazongi mpe le mosusu na mozwi mwana mosusu nakoboko na kotoka ida tike na classe abandaki kuta kura kupe kutina mwana moko akofanda epana nakozwa bisi ti nini centre fe mama mobutu tilungwala oke kotika ye vraiment na wileri wana natiki ye na tongo grande fille oui natiki ye na zongi vraiment nayebisa ele moko nakozwa ti ayakomesana nga mona oketi na kotika mama biso esakanga bite unotiki nazoketsala pele mosu intiame nazokonotiki ndenge wana vraiment le mosu na midi soko midi nakokozwa ye yesu obiso mama oyenga bite asi na mesana mona bato abunga te eza grande fika olasinga bite nayo olakisa ye vraiment je sais que quartier ebele eza na courant te ça je sais bato ndambo baza na courant nde bazolanda biso c'est ça le problème. Ok, 09 98 18 91 71, des numéros d'appel et angoana. Je veux être une femme au féminin. Je veux être une femme. Moi si vraiment, nakati na bon moi si. Parce que tant on bala yiki ko bala yo maman faux. Parce que yabaki azo bala moi si. Oh yazali inaide semblable. Oh maman le filo kwa motuya. Aide. Semblable. Yo aide komi. Comme on a siko aide wana siko on a mettre maman le en pratique. Vraiment. Et le Bible le la Bible faut le mettre en pratique. Grâce à moi na moi ça mon Christ. Faut le mettre en pratique. Babala nga pona nini? Oh. Ubana babina za musuga mubana nga. Faut le mettre en pratique. Kubungisa ndako na ngai. Kubungisa chambre na ngai. Kubungisa salon na ngai, cuisine na ngai. Kubungisa bloco mobile na ngai. Basuba tumane ba sengle na ye ba chaussette na ye. Allô? Allô, bonsoir. Allô? Bonsoir. Bonsoir, maman. Bonsoir, papa. Zamba pambola bino makasi. Amen, papa.
pona nini émission na bino za kitoko makasi kitoko makasi kitoko makasi. Merci papa. Alors nalina tuna boy. Tuna papa. Mwasi akoki pe kozala na kese na ye na ndako. Kese? Kese ya mbongo. Atiki balobe pa maman fou. Je pense que oui. Basi musuba azalaka boye. Mwasi nalobi boye. Mwasi penza oyo pona yokaki bino te 1 + 1 = 1. Oui. Mais mwasi akoki kozala pe na kese na ye ya mbongo quelque part. Mais bon, faut mobali na yeba. Baza 1 + 1 = 1. Ça va, merci. 1 + 1 = 1. Et non ça mobali na yeba. Contribution na ngai yango wana na mutuna na lingaki na loba. Bote mama lu. Déjà bongo ko parce que ko sunga mobali na ye. Bon, qu'est-ce que mama lu fazo mbongo wapi? Bula so pesa mbongo muke mama lu fi. Obala pesa kama 1500. Bon, abuma la question na lokoni. Parce que question à papa ezali incomplet. Moi si oya sala kate. Kaka zwaka mbongo epa ya mobali na ye. Akoki kozala na kese na ndako. Ça peut être un peu plus clair. Sikoyo tokoyeba mbongo oyo azosala kese. Azozwangwa. Et puis kese yango mobali peut-être apesa ka mbongo chaque jour. Kese wana kozala persistante. Ce qui par exemple kese wana ezana ba $1000. Wana penze za likamunene. Yo zu yango wapi? Oui. Sikoyo zakana zana kesi na mobali apesa ka yo monta minene te. Mobali yo ngala frasa ka tsaka kesi na ngala. Obi likamunene ko kiko sala émission mobimba. Mama Luvi abigaza la kesi na ngala. Mobali tekela ule msutikela ule 1500. Yamse ko kana block ule biyo za so 1500. Amati 2000 aussi na kesi. Mais ban ekoki na kolia te mama Luvi. Oui ekoki te. Le monde so sala ka mbongo na yo. Oteka ka mbongo. C'est ça. Osala mbongo tekaka epte mbongo nanga na kwa kosimba te so na tekela sa mwa kesi la mbongo nanga na tekaka wana kesi wana mena yo zela musala kate ozala mbongo te kesi ko tse ozawa wala pesa mbongo par jour mbongo mimi ko na ngo passe so ko tekata makalo tekata wakwanga na nyote na za na mwa kesi la ngapote mbongo na teka pote mwa mbongo nanga oyo pote na za so na tela mbongo na bebisi mke nini koi usuna teki na teki natika mwa bénéfice nanga na tina kesi wana c'est normal mais yo uzana kesi usala kati c'est ça papa il fallait benga biso lisusu parce que au boni question na yo eza la question piège te pona moi si na yo eza te ke zela na zoto na bango te qu'est-ce oh moi ça ko za na kati ndako de maman je expliquer il faut za na mombongo allô. Allô, maman. Oui, allô, bonsoir. Allô. Bonsoir. C'est Pasteur Joseph. Oui, Pasteur Joseph. Bon, na kina kinandiko wana une question à tête. Oui. Allô? Bonjour, Pasteur. Allô? Pasteur Joseph. Moi, si azana droit ya kuzana caisse. Oui. Parce que soki yo mobile oza absent ese problème moko edimi na nsima soki mama aza 0-0 ndenge nini akointervenir financièrement kese yango yo moto opesaki mbongo meme asalaka te aza na droit kozala na kese bambongo opesaka ye neti ke mwa argent de poche na ye bambongo opesaka ye ke somba ata mafuta na ye de savon na ye excédent na ye na niveau ya wenze parce que akoko koma mpe mikolo mosusu boye ndeko moko awuti intérieur ya famille ayebi bino mwa eloko ndongo oyo opesaki ya kolia edéborde akoza na cache na ye meme oyebi yango te eza na problème te parce que mokolo mosusu kesi wana ekosunga kaka bana no na nsima na yo mosi Abraham o mpe azalaki na kesi moko azalaki kobomba mokolo moko ayebisaki Branham ke mbongo nazali kobomba zonso mamundiki na yo Branham asopelaki mingi mokolo alingaki akufa ope alobi tala place tel nazali na mwa mbongo moko nazali kobomba zon yango kosala boyeboye
Il faut pas frère à mon amabé ce qui maman dans moi c'est normal. Après ya mamu paya na simana yo za absent après tendra mpaya wana mo afrika ni membre famille na mo bali na ye. Bon contribution na yango wana maman fo na maman baruti na c'est na le na de. On l'a vu m'arrêter. Il a passé le malin. Zanga yi passer peut-être pas fois binjadi. Toyebi mungongo la très bien. O kompotele biso kutango. Toyebi mungongo. Otangi na écriture brana frère brana masala kiango. Nzamba pambola yo mingi. Vraiment pambola parce que toyebi c'est papa qui question na ye. Eza la question piège te. Toyebi moi c'est quoi cause na caisse. Na ndenge nini parce que caisse na ye wana za nango. Ndenge papa Joseph expliqué gloire à Dieu. Parce que caisse mususu peso que débordé. Wana nde ekoki koleka. Ozo bomba na sel ka moko boy là ça ne va pas. Allô? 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 Tozo yoka yo, allô? Allô papa? Papa zongaki, il fallait zonga expliciter biso très bien. Qu'est-ce que papa Joseph Kafwa a expliqué en malam comment est-ce que moi j'ai okozana na caisse. Na moi babike mike tikalaka. Na moi bongo pesa kaye argent de poche na boye moi ça kokozana na caisse mais pas au-delà de yango tolobi yo pesa oki kozonga yebisi biso caisse oyo zo yebisa biso za ba $1000 azaka na likele ba yebisa ka yote. Allô? Allô, bonsoir. Bonsoir Yaya. Allô, bonsoir. Mais Bénibino depuis commune à Kassavou, Bouéza, mais envoyé. Oui, Yaya. Maman, il y a tout, mais. Maman, surtout pour lobby, ya kolamba, ya musala, wana déjà, ya sala kananga ngo. Mais ngai vraiment mobile nanga alala kana na ndakuti. Ako sala na semaine moko. Mais akola la tête pour autour de la dernière raison avant de na solo na eme. Transmettre dans mon quartier. Akendeke wapi? Yaya obengi biso na Kasavu merveille. Benga biso lisusu après émission. En tout cas, tolingi tolandela likambo wana très bien. Ye alalaka na ndako te. Mukolo mususu pe bakobomeka ndenge wana yo kanzinga ke alalaka na ndako te. Qu'est-ce qui se passe? Moi, si pas d'autres, on a un papa. Et Zakani nous a répondu. Si on t'a volé ce que ça l'embête, comment? Allô, vous parlez de poté. Allô, bonsoir. Allô? Oui, allô, bonsoir. Bonsoir. Allô? Allô, bonsoir. Bonsoir. Oui, Tozo Yokayo. Allô, maman? Tozo Yokayo, papa Loba. Ezangai mutunatunaki question ya kese wana. Oui papa, expliquez biso ngo malam. Pona moni ba mama mususu tango bapesaka bango mbongo akende kosomba mikongo ye ake asombi matende. Alors olie bana balia mikongo ou bien balia soso lokola papa lobaki bango bazoke ko degriner azwi mbongo wana abombi kotoyi azoboma bana nzala ngandako. Oh, akomi na kese. Sikoyo kese wana ngai napesaki yo mbongo po olambela nga biloko ou bien bana biloko oyo ekoki balia basete. Yo komi kokende kodegrine yango. Ozomona sikoyo makambo eza place wana. Omoni sikoyo lobi bien. Soki ndako ebebi eske eza erreur na nga? Sikoyo lobi kitoko makasi sikoyo zela réponse maman fo azopesa yo réponse. Nalobaki boy. Ça va, merci beaucoup. Ndenge pasteur a pesi réponse jusqu'à fois. Alibete so mobile na pesa ka mbongo etikala nda to osomba ya mafuta alinda bombaka. Mais on parle bien alimbala balele lo soso. Iyake kosomba matembele. Siko mbongo wa soso wana abo mindam. Somba la bibalamba eloko boyi. Ya sombe wana kesi ya malamu te mabe. Kesi ya mabe makasi. Mbala bite to lele loto kolele loto pondu na Thompson akotumba. Mama kosomba nini? Asombi kaka pondu, Thompson akuluka ndenge mususu. Pote mbongo na mote adegre nango. Wana mabe. Là ça ne va pas wana c'est mabe. folle. Wana mabe. Waliza muyibi na kasi
soki bao balandaka biso émission femme féminin banda kala mama Fwasi alobela likambo oyo kala alobelaka yango ke ntango mobali atindi yo na wenze apesi yo mbongo somba biloko ndenge asengi yo sino oza moyibi mama Fwasi aloba. Allo papa. Allô. Bonsoir papa. Assez Baouti. Toyoki yo papa. Émission Bino et Lelo, Ezali, je veux être une femme au féminin. Une femme au féminin. Oui. Ah, ok. Naza Koloba. Oui. Naba Nanga Bat. Papa Loba. Sino Bolingi, Bokuma, femme féminine. C'est ça? C'est ça, papa. Yemoko Alingi, Akoma femme féminine. Oui, oui. Parce que à la Dakatino, à Sepelaka Mingi, na Oyobino, Boté à Kabamo. Oui. Alors, à désirer Akoma femme féminine. C'est ça bon. C'est une très bonne chose. Donc, Oyalingi Penza, Akoma femme féminin, oui, a manqué à ta émission mon côté, il n'y a pas mon féminin. Merci beaucoup, papa. Et là, école mon vivant. Vraiment. Et là, on va prendre les locaux, l'autre va prendre les locaux. C'est ça. Aïe, ma programme est très bien. La femme au féminin. C'est ça. On sait qu'il y a un bon côté et de bon côté. Mais Koyokawa, il ne faut pas non plus les assistants. Merci, papa. A changer. C'est ça bon. Amen. A comment femme au féminin. C'est ça dingue. Et puis, Sengeli Kolinga Mobali. Amen. Kolinga Mobali na ye. Ye alizaki mariage. C'est ça. So Mobali alomoli esoni. Mingi bazose na ngai ondela asere na bala. Vraiment. Même lelo. Moi, je me vois à l'obaki na ngai bo. Oui. Mon abati kitoko. Mais ça va pas mutu. Vraiment. Yo kopi na libala. Il faut honorer libala na yo. Amen. Otsepela ndenge mobali wana a honorer yo. Vraiment. Une femme féminine oui, doit aimer son mari. Oui, parce que... Donc, on peut faire ça, on peut faire ça, ils acceptent. Il doit aimer, elle doit aimer son mari. Vraiment. Et là, il y a une liberté à moi. C'est ça. Et moi, je suis pour you. Elle y a comme ma femme au féminin. Doit éviter de se chamailler avec son mari. Ok. Lelo, baswali. Balaki 2 jours, baswali ici. C'est ça. Quand vous avez 2 jours, c'est 1 jour après, baswali ici. Vraiment.
Ça ne veut pas voir le soir comme ça. Vraiment. Ça va pas dire qu'à il va le bazar malade pour toi. Ah, c'est ça. Attention à la chose. Ata bokangi porte. Bakoyoka. Bakoyeba. Voir yozo matita wala sécurité à bâti. C'est ça. Takaranga te ndaza mwana pia mute. Takaranga za mbongo mingi takaranga ye. Et bâti près d'avoir bouquet. Et du management facilement. C'est ça. Maintenant, tu vas constater, dans le pango, dans le quartier, moi, je suis au bain d'ailleurs. Mais après ça, on a fait la constitution dans le quartier. Vraiment. Et au bain d'ailleurs, attention à la réputation, madame, même dans le quartier. C'est ça. Un foyer de bien. C'est ça, bongo papa. La quartier, on va nous demander il y a solo. Maman, on a été. Après, il y a combien de temps? Vraiment. C'est bana. Oui, oui. Vous soignez les lots. Vous soignez tout le lobby. Ata bokangi porte bana bakoyeba baza encore soigné. C'est ça. Et là, vous rendez un très mauvais service aux enfants. C'est ça. Baza, on n'a pas dit à la tête. C'est ça. Il va demander des arabouilles. Ça peut besoin. Il faut devenir une bonne femme, une femme féminine. Vraiment. C'est ça. Il a dit, moi c'est Mobali ya kusipia kuzaka na ndaku. C'est ça. Jésus. Kama soki musala isirika kabuliwa na akabati nini doktobe ya hodini. Mutu kamukewa ya tupesa kukungwawa. Ketch. Yewa na ndaku. Parce que aza koturuke na ndaku ni aza netemba na kimia. Vraiment. Mais soki na ndaku soki akomi ya kuswana. Azonga te. Awete papa. Moko na prestation ya lobeleka mwasi ya kusana kusana. Kala. Alaki chauffeur taxi. Abitori na zongi mwasi ya kusimaka na bilamba. Lelo memaki nani na taxi. Oh. Asi yaza taxi beni te mama. Abi mama, chérie, musala na takanga. Va deko. Ne ya kantai na senti na sobendai. Oh, mwana mabe. Memaki makango na yo lelo. Prazer za munini, yo mwana kinga itawa kuna. Lazaro sana toute la famille. Lokaji na ebite. Lokaji na ebite. Abendi. Bakoswana. C'est ça. Relais. Et finalement, on va y avoir la voiture. Oh, ça ok, ma. Allez, passer. Naïe n'a pas mis la porte. Aïe. Na portail na l'histoire de femme. Oh, Nzambe. Na canalisé de son na balu voiture si
alaki ka place basaka ba défilé na bango la kia Jésus la togo a tout sur mon frère oh pourquoi mobali azongaka na butu mobali azongaka na butu yo moko faute na yo moko azonga na butu wana po boza pela masolo te oza atanga kotinda ete kotinda ye na nzoto te kobeta ete boyebi ke basi mosusu babetaka rizaki bazali mobali ya ndenge wana komosela azonga na ndako te ye azonga te nabi na ye kobeta na ye sote oyi papa na yoki na kobeta sote mwana na yo kaka ko donc azali kobeta mobali na ye très bien soki aza costaud molai mobali mokuse soki apete kwa mbata moko mobali ayebeli comme ça te ce n'est pas bien olingi ozala femme féminin vraiment yeba ete bokoli un milieu différent. Amen. Le Bible lobby, vous devez devenir un. Vraiment. Donc il faut se supporter. Ok. Amoni mabeya moninga, ok, au bondeli. Et il y a un bondeli que nous changer au bananga. Amoni mabeya moninga, ok, au bondeli. C'est il y a un moi qui n'a changé. Amen. Beaucoup réussir. Amen. Beaucoup m'apaiser le moko. Amen. À cause de ma prière, voilà. Vraiment. C'est ça. Mais ma faiblesse, c'est tout ça. De part et d'autre. Pour la routine, il faut ma bolongo nasi, ma bolongo nasi, pour la moninga na yo. Mokolo moko, au ma foyer modèle. Vraiment. C'est qu'elle a dit Jésus-Christ, prière. Amen. Et amour. Amen. Vous avez la fierté pour la balle, non? Vous avez la fierté pour la chrétien. Amen. La chrétien est juste, non? Le patron, il parle vraiment, il a dit à mon remonter. Mi ba le pe le col à natika binote. Moi je sais que moi le c'est trop, c'est trop. A fini maman nangai. C'est fini de balo le profit. Il faut savoir pardonner. Amen. Le bonhomme a eu comme ma casse. Ce qui est long, mais ça, au lieu qu'il y ait la couille. Et ce volume du salaire, le bonhomme a le bien de ce mais il a dit oui. Et dans la prédication, on a dit ce vous voyez bien, très bien. La statue de l'homme parfait. Mais d'après à Tunisie, Bongo Tokongaï, Ali maman, Napoléon Bissaïo, Nadigagayo tellement. Nalila kangayo kota katangai. 1 plus 1 est bimakaka. Amen. Il y a un bon des conseils dans le ça. Otala kankolanda kakolanda ba faute té. Bolingo est capable
Il faut pardonner la faiblesse de l'autre. Vraiment. C'est écouter à la prière. En tout cas. C'est que le bango du bandati. Nakali na sulti wana. Oh. Zo olini butu. Vraiment vous ne vous tombez. C'est comme ça m'a dit. C'est ça. Femme. Hein? Je veux devenir. Conseil d'Andaïwan. Je veux devenir. Oui, je vais devenir. Une femme au féminin. Vraiment. Et là, conseil à Mpaka. Amen. Beaucoup de femmes au féminin. Merci beaucoup, papa. Je crois que c'est là. Que Dieu vous bénisse. Que vous bénisse richement. Émission qui toque au bout. Merci, papa. Merci, Merci. Ah là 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 là. Mais c'est vraiment, si vous étiez en train d'écrire comme moi, je crois que Bozu m'a cambébélé. Moi j'ai écrit, hein. Parce que ma conseil ici, la catena vie, hein. J'ai écrit. Ce sont de très très bons conseils. Oh, ils ont un empaka. Oh, ça les 48 ans de mariage. Hein. Donc, Ayebe le connaît na Zoloba. Azoloba pour la conseil mutute. Mais Azoloba poète, Azana posa penza na mutu après ça qui mutuna. Je veux devenir une femme au féminin. Je veux être une femme au féminin. Azwa eyano. Amen. C'était na wana biso to kusugisa. To sugisa na wana. To bakisa te. To bakiselo comme sous de wana. To sugisa. Moko na moko azu pas. Vraiment je crois que bozui parce que ngaita la on a commis. Ils est belé hein. Eh papa Sylvain, moi j'ai écrit hein, j'ai tout écrit et tout ce que les pasteurs étaient en train de dire, c'était très très important et capital. C'était la fois prochaine tu kotange la bino yango parce que ça na mutuya. Kotanga malo. Tu kotanga yango ça vraiment na mutuya tu kotanga. Je vais ndenge nini na sala. En tout cas pasteur à lobby nyonso a décortiquer nyonso. Que Dieu vous bénisse beaucoup. Papa Baruti Kasongo. Inde Liboso vraiment. Merci à maman Baruti. Merci aux techniciens qui sont là-bas. C'était Sylvain Maëlle qui était à la télé et Meshak Moukoko à la radio et Junior Litial à l'internet. Malgré que l'internet faisait un peu de petits problèmes, mais on va vous mettre ça en entièreté, ne vous en faites pas. Et maman Monica aussi était là aujourd'hui à la production, que Dieu la bénisse beaucoup. Et aux caméras, c'était la sœur Sephora Kalala et Trésor Mabanza. Sous la supervision de Bob Baruti que nous saluons, je sais qu'elle a qui peut biso, sans oublier le papa Baruti Kasongo, notre premier sponsor et notre conseiller. Que Dieu vous bénisse à tous les téléspectateurs, à tous les auditeurs, à tous les internautes. Message d'Abango. En tout cas, Tolobi, merci beaucoup. Merci beaucoup, maman Fo. Merci, Dieu vous maman. bénisse. Bye bye. Bye bye. Bye.